mataji Nesabino. Or oya unatra na moniango na palpe na matiti na ba container wana nyoso eloko nini na kuhibisa bino IDPS viva viva ya liboso to kweisi mataji voilà. Ya liboso to kweisi mataji. Matadi mobimba na cité drapeau ya IDPS na IDPS na faire des 500 drapeau ki awa na yebi sachi yoke ya ki ba mobiko biko kando. Nakati wana patia sui bakongole ya bakongo bakongole bakongole oyo bazana mangwe mangwe IDPS viva. Ndepe machera kwa kuyebisa bino makambu tozalaki koloba ya basport oya mataji Nesabino. Or oya unatra na moniango na palpe na matiti na ba container wana nyoso eloko nini na kuhibisa bino IDPS viva viva ya liboso to kweisi mataji voilà. Ya liboso to kweisi mataji oboyoka kama mataji to kweisi yango IDPS viva viva ota la ville ya mataji mobimba na cité drapeau ya IDPS na IDPS na faire des 500 drapeaux tozwa ki ba moto nyonso ya ville ya mataji tozali nan carnaval oyo boyoka kake wi musala yango IDPS viva tokoti na bakwe nyonso mpona korange na machere ebele balandi ao na bilili bobolanda yango mpe me eloko nini namoni kuna por ya onatra kaka ndenge toyebisaka bino por ya onatra ekauki ata nzinzi ezalaka kuna te tokei komona ka ndenge toyebisaka bino 500 container tomoni yango ya olive lem ngai na matiere tokititi na mai na yokaso journaliste tokendaki na ye afirme yango me oya por bozoyoka ya zowe wana ezali koseka ezali maseki vraiment so otali oseki basali nini bazwika mwa conteneur moko oyo batilaka bapolisie wana batiamo mopanzi ya mai bazwi bachinois bavandi wana bazwi kri mibale batie wana soki oye okondima ndenge yao por ezali banzete etondi sikoyo bazosala nini okomona bargeye bakri wana mibale etokitoki banzete wana batie na babarniere wana ale ekiti na banane kuna bakei kotie na ndako oyo atongi kuna esika kabila akendaki wana banzete ezokende ofele bafunguli conteneur moko bafungula boye na kati ya conteneur mituka etandami kuna biloko ezobima ofele ezokende ofele nde yango tokendaki kuna mpona kofirme bilili wana kotala koyebisa me bato ya mataji eloko nini baleli grise ekoti kuna ezali ke onatra esalaka te 12 mois bafutaka bango te IDPS viva toye komata na stade ya mataji na stade wana bayokaki epape tie nakende kobeta mitingi kuna babuka stade wana sikoyo guverner oyo mbati oyo alingi asala jacques babomi ye etikali kaka bongo après tout baye koyoka ke wi félix mpe akoya kuna baderange mais eza na place moko oyo babengaka miwewe bato ya bakongo kuna bayebi oyo pape tie nabete miting félix mpe abete miting place wana nde bato ya bakongo baleli balobi paster na matiere lukula boye awa tolingi biwewe oyo esalama tolingi bajeune ya mataji basepela
stade Oyo et Salama, IDPS, viva. Yami Balé, stade Yaboma, et côté, et comme Matiti, il faut Salam. Menini Baléli n'a pas Congo. Batouni Bissoke, Olive Lemba, le Bagazam au Congo. Mais Totika, la commune, attend mon Colomoko, Olive Lemba, là, il n'a pas Congo. Mais maman, a sali deux semaines, n'a pas Congo. Na butu totiki ye na songololo. IDPS viva. Abandi na mwanda. Ti banze bamboka mike mike oboyebi. Avant ukoma na boma. Ailali na boma deux jours. Akeiti esika ya kasavu. Akunzami. Basepeli balobi mama ye. Olive azai muyombe totika la komona te. Mama ye kolumwa na boma. Biso to descendre ti na boma Marshal. Tozeli ye wana. Avant maman comme na matai alumwe na boma tu momboka ya mikemke za ibele na zela wala maman zo tele mana momboka ma village wana nyonso IDPS viva botali bokomona tribu ngona kolata ngolobi machera zana botali zela mobimba kolungwa enani mwanda ti na matadi ti kasambul kaka photo ya maman na mama na drapeau ya IDPS musala e salami Nandenge yali sekete. Sikoyo na ba Congo na kati ya mataji. Balobi boye. Mu Congo soki andimi likambo. Ata oyebise ndenge nini asi andimi. Mu Congo so boye likambo. Ata osali ndenge nini aboye yango. Eloko baleli balobi bande ku Kinshasa. Bolo ba makase pa ya mokonzi. Atongela bango surtout stade wana. Stade wana ese salemi ebele. Et également, nous sommes ici, là, IDPS, viva. Viva. Nous sommes ici, nous sommes ici, nous sommes 16h. Donc, comme nous sommes 23h, nous sommes ici. Maman, moi, je suis ici. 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 Maman, quand il est ici, je suis ici. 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 Je Oyo basala kama bangi kenda ka ufele. IDPS viva. Viva. Zoka message essayer comme na Kinshasa. Na ba 23h wana mama koti biso to lobite il faut biso to foncer to ya na Kinshasa. Nde biso to komi lelo na tom. Mais avant to koma na mbaza ngungu ni to mon. To kutani na cortège ya makasi. Na to kutani na cortège tellement bon. Na po ya Marshal. Ezali na mo kwati moko bo ikolo to vanda kikuna na ba dolo ba ke ba konzinyoso ya ville ya Mataki to zalaki na bango kuna na ngai na machere me ba yebite ke biso to zali ba nani puisque er moko na moni maire de la ville akomi ko beta na maboko ao na ye komona oy bo yebi mvwemba mbala liboso ngai na mvwemba aye o pasteur c'est toi albi oui abeti ngai ao machere fosa fosa na gouverneur bo komona ngo Bazo solo la ligambo zo tala gaga social ya bana ya mataji sikoto yebisi gouverneur bo mais comment président lobi ke bakanga bilobo ya bakoya tao bazo kanga ngo bo te ponani gouverneur lobi wana ezali makambo ya mokonzi ya mboka eza ya bisote IDPS viva tao to le kimba za ngungu de tutani na porte joie tao to bengi maire de la ville ya mataji Andimi, alobi, awa e indi, na minitu eza kohinda. IDPS, viva. Viva. Inogo sakana kana fachi. Na minitu eza kohinda na mataji, ba ministre nyoso baza kuna adeba kangi bakoro mo nyoso. Na minitu otoro baba, kangi bakoro. IDPS, viva. Na minitu otoro mo nyoso bakangi. Ba ministre tu bakei, tokutai na bango na zela, afa tokota mbaza ngu. Bakangi bakoro mo, boko landa boko yo. Bandimike wifa chazo salamo musala sikoyo po bandima ye ya solo
journaliste bo tiamba image wana facha yoka il faut tonger la bango surtout stade wana ainsi la jeune ya matai ba komela facha na motema mo moko et puis biwewe wana il faut tongama baleli nini balobi boye tozoi ka ke bazo tonga po ya Brazzaville kichasa mais avant ba tonga po po wana il faut ba tongela biso nanu po ya banane il est pays viva ndema solo tomoni kuna Mazolo est au Gamba Est. Buna et le colis sous les athées. Boyoki que Basoda Bakiti Buna. Et Bele. Bona Govanda na Est. Bakiti et Bele. Bona Govanda na Est. Bouzo Bawana. Et c'est Sili. Puisque Facha Bende qui va présenter Wana Matoy. Nayo Kalisu et Loko Wana Te. Il est pèse viva. Oyo Basali Awa. Misala na Bango. Fachi Yemoko. Ndea Kosil. Alinga kana lendi sabino mo muke wana parce que dozalina na CG kabuya kuna tozo pesa ya rapport ndeke pe na pesa bino ngo na tande on comprendre combien tozo kende na masolo parce que awa na yebisa ki yoke ya ki bango biko biko kando ida pesa viva viva awa ko comprendre que mokolo ya lelo chef de l'État a réuni autour naïe équipe pour vous accompagner. Pour vous la 140 personnes pour accompagner pour la mission naïe. Il y a vous à la président de l'Afrique. Il dépasse viva. En Azoué Bissayo, Naka Tiwana, Fatia Suiba Congolais, ma Congo. Ma Congolais, Oyo, Bazana Mangwe. Il dépasse viva. Ma suis pas congolais qui m'oukolo. Il dépasse viva. Comme on a le bon au Ganaba. La monosa pour le moment où elle est Ganaba. La politique est comme elle est. Elle est bien. Boy, il fait tout ça, les moquina. Au boy, au kebra. Ça va, ça va, ça va, ça va. Il dépasse viva. Kabila, qui est la poto poto. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Les Congolais ont été en train de se faire. Ils ont été en train de se faire. Ils ont été en train de se faire. C'est Kabila, au terre de Yango. Les lois ont été en train de se faire. Pour comprendre, niveau diplomatique, qui dépasse le viva. Facha Kenda qui toko. Vous avez vu la Nini, Zokande et Adema. Bavio, et ce soit ma honne à Bissot, à partir d'Ouganda, pour comprendre pourquoi Azarias Rouberwa, il est mon côté, il y a une partie, il y a une communauté internationale. Nous, nous sommes dans notre temps, il y a une révélation à Russie, Chine, France, Bazaraki derrière.